Kumba c'est moi, ne pevia. Yenge Musulu. Yenge Makoko. Yenge. Yenge. Baba biloko elobaka kati. Kadiyani wena yelelo. Par rapport à Makamoto Tangi, toza na département misato ya recherche ya banzete o esalisaka tozo continuer ba recherche ya mibale koteya batu ndenge nini fo bakimela ba maladi nini fo balia nini bakoki kolia te likamwa misato kosala bakisi pe kosalisa batu kamoso misato tobanda na kosala ba recherche banzete mingi toza nango tokosakanelaka yango tokokataka yango po toyebili yango valeur pe te petina nango te nzoka eza banzete oyo ekosalisa alo fo torekolte banzete nyonso wana eyebana tosangisa yango po esunga biso do barecherche ezokontinue kuna mpe tosenga ma totia kokata banzete tolona mpe banzete banzete mingi mpe ya valeur tokatikati yango deja likambo mibale ya prévention ya bamaladi to changer régime alimentaire na biso biloko kolia si to changer yango na ya kolia na ya komela et si to changer yango alors faut toyeba ndenge to changer régime alimentaire to koyoka pasi faut toyeba ja biloko wana ndenge to lia ba mayonnaise ba manteca ba spaghetti ba biscuit ba bonbon ba vivre frais il faut boyeba ke to kobela maladi o ezanga ba kombo na o ezanga mutuna makuta faut ja boyeba makambo wana ndenge kaka tokoti na makambo wana parce que bakoko na biso oyo bazala baokipa liboso awa balia biloko wana te o balobi na kikongo yo dakanga ngumbi nkanga kalele dio kutulaka koma yo koko no alia jambo te alia dendo te alia tripi te yo oye kolia biloko wana koko no zomela nzamba yo zomela chweke raisonner na demo koko no zomela lunguila yuzumela soki gazoza soki nini kaka toyoka biloko nini donc ndenge to changer makambo ya kolia to changer makambo ya komela pasi ebele ekoyela biso donc bamaladi mingi tozokomona neti nzambe azali kosala te neti tokomi désespéré ezali faute na biso nzambe azala mayele koleka biso amonaki il faut kasala mutu na mabele parce que ayebaki biloko fe salisa mutu kobima na mabele na mutu baza eloko moko yo oleki mabele na valeur te boza ndenge moko so olingi prouver yango lala 4 jours kosokola te nika poso na yo mabele ekobima doza ndenge moko na mabele doseke biloko oyo fe salisa yo efe bimela kaka na mabele siko ntango yo komi kosala makambo komi kolia biloko ebimi na mabele te oyo ekosalema na intelligence ya bomutu na biso moyen nzoto fonctionne bien wana mpe foto oyo poko ya mpe pama district asambe liri nga mpe namona bapriere na ezosimba te biloko oyo yo oliaki wana ebebisi nzoto na yo donc oluka te so priere esala par force soki otumbaki foi na yo priere asoude foi soki obebisaki pancréa na yo priere asoude pancréa te yo moko ozala na conscience ndenge ozomela bacweke badiamba banini okotuma biloko ebele na kati ya nzoto na yo ozekanisaka bapase elangani te basaka boye basambela boye ngazomona ezosimbaka te yo moko mpe oza à la base ya koluka pasi na yo moko voilà mpe message oyo tozokomema mpo bato bayeba ke ndenge tochange biloko ya kolia tokoyoka pasi nini ale lokola
biso to lingi kaka nzamba sala kana ne lobi lelo benda seconde wana nzamba sala seke kondima na biso na makambo maladi bana kokitaka bana kokitaka parce que biso to lingi ndenge wana bamaka motaka na bible wana salemela tieke den clé day wana makomi mesali mateka lali balamuke sali ndenge wana misupe zwaki na ngotamula yi mais muto akomi kake baseki usaka muto misepeke zwaka na ngotamula yi mais lokola muto akoma chatamula yi te kuna loba chaka donc présent na bible allez présent wana biso pe to koti yango to chango neti to yoka soki réveil to chango soki to zobe yango réveil allez matei na biso ko bikoma ya pressé nzambe 100 jours za nango pe alobi jour moko mona pe pesi biso 100 jours donc photo yeba makambo wana nino lingi kolia nino lingi komela nino lingi kopakola parce que makambo ya diabète même net zo pokla mafuta ya makasi o isa hydroquinone ikokota na misisa ba poil boye déclencher pe diabète faut la pe prudent mafuta nino lingi kopakola ainsi de suite makambo ebele ezo tumisa biso ebele faut la très prudent pona to éviter mwanda mbu ya ba maladie mususu to le tension diabète cardiopathie maladie ya motema les anémies la hémopathie wana makila kosila na kala mutu bazongise makila eza exercice ya makasi eza tika olali olamuki bazongise makila mais lelo ata mwa fièvre ka moke makila esili bazongisi basala makambo ebele lelo ba opération komi faute ya ba docteur te faute ya binomo faut que le docteur on va commis so keka libumo pasoli on keka libumo pasoli mais yo moko muto tonde si biloko belé ya mabe et déclencher ba malade belé sengi surgi na kati faut que oui bisangana faut que docteur faut que yo moko po biloko auto zolia biso chance koma bisika wana iza biloko mususu na poto et mort na kati donc eza ba classe on ya ba cher hein ba panzi ba kingo suki ba bloni wana. Donc à partir de l'abattoir, paf, Afrique. Donc bangba na bango ba yebi yango to mona yango te. Sikoyo passe nini ezana biloko wana. Ba conservateur o ba tcha kuna pour être conservé misuni wana. Ba kuna balobaka ba conservateur. Mais nzoko eza formal. Mais ba kuna pona ko défendre yango na ba douane que conservateur. Sikoyo ba tcha na bango pia mingi te. E ko mona mukolo wana te. Et que bacha muke wana pona garder misuni wana et comme a so calcul to ko ça na bino prenons par exemple 365 jours mais yo au lieu vivre frais par exemple 200 jours so ko par repas au cuisse au dendo au nini ozo 0,1% ya toxique wana ya conservateur admettons formol so ko multiplier fois une année on multiplier fois 5 ans on multiplier fois 10 ans. Et vous savez ce que vous comprenez? Je juste exemple, nous avons gagné temps. Nous avons besoin de sucre mingi. C'est-à-dire 90, 80, 70 mg par décilitre na makila. Nous avons besoin de sucre mingi. C'est bien gradué dans masala ya. Yo ozo mélange o ezana 350 grammes de sucre. Pendant que nous avons besoin de milligrammes par décilitre, milligrammes nous avons besoin. Yo ozo mélange 300 grammes. J'ai un peu mélangé par biscuit à 180 grammes. J'ai un peu oméli peut-être et le comité na musala oméli. Moi ils ont ma casse. Ça c'est moko oméli. Au comme sur l'anda anazo mai lokapio oméli. Parce qu'on multiplier 300 grammes fois 300 jours fois 10 ans. Vous avez la diabète? Si vous avez un petit nabiso, vous avez un bon moment, vous avez une classe na gold chaque jour, vous avez 248 jours comme ça, ma maîtresse bazar, je crois que c'est bon. 248 jours comme ça. Yango bazala kanango. Parce que chaque jour, j'ai mon biscuit, multiplié fois première année, deuxième année, na sixième. Vous avez une génération, ça génération qui a passé. Tu vas calculer les bébés quand on a ça ah donc il beaucoup baïga beaucoup mon gars kilo et bébé. Voilà. C'est comme ça il faut mon ami kudulu là il y a je crois que tu n'en as dit na mon kuna. Ali makamu nyonso oyo biloko nyonso oyo. Eko quoi? Eko kweya. To kozonga na bilo parce que c'est les prophéties oyo matisa ki biso na likolo ta ozaki na mai wana.
que maki faut vouloir maki bikudulwa lokola amonani il faut basala ye ba cérémonie ba tchena le Congo yango eleka na manza ça biso le Congo donc bozala penza maele nini okolia nini okomela soki omonde kolia no bilialia kutumisana yote wonda yomo kului makamla tati ko ga penza mango pendengi yaloba azampa ngutuleno nenge zo simate yomo ko lia biloko na yetu mbi manzoto na yo wala mampa ngutuleno de yomo voilà ndenge tokopesa bino mwa sango ya santé naza awa pour 20 jours na ko sensibiliser pe quotidien ba méthode ya kotika centre na biso evanda awa na bon parce que bato mingi babengi ne centre ngo ichami na Monsieur l'abbé na wenzangingi wana ndito chango nanu wana biloko nyonso tokosalaka peut-être omona kaka banzete batokisi bapesi moko mona pena bakisi batiana ba flagon na ba paquet ba bongisa mamunyoso ya soin kino pe ko visiter o eloko ndeko no mutu mwindo asali kino pe ko visiter chango wana kukozonga mutu kotika la wana mais kuya kozo et na banzete wana tozo kosala wana eza banzete eza checké et analysé c'est-à-dire to mimengo na ba machine ba analyser yango ba yebisi biso biloko eza na kati pour yango nde tozo tala donc na banzete nyonso na eza 119 plantes o basala ki analyse eza na possibilité et traiter au moins 33 maladies mais tozo kende malembe na lisungi ya molimo santu pona kamango nyonso effort peut-être tout ça la effort na l'état congolais andi ma science oyo andi ma médecine traditionnelle comme médecine comme ça biso pe tout ça la démarche tous opé institut international de naturopathie va na pena Congo pour bino pe boye bayan ce qui biso bansubu to kufi brisque ezali perte monnaie il faut makambo oyo pe etikala e mata susu likolo mkola lelo to koye kusamuto kasi fédération moya yeba yo parce que Congo médecine traditionnelle ils ont classé na culture et art ils ont na tina mingte bukoko kasi biso to kei pepa ba minene obobanga ils appellent ça médecine minene ga bolenga ga wana parce que minene li ga la sabino ka partie ya bien porte place ma besoin na o l'équipe bon mais les gens na musique ça non mais munela ko linga bino bomo na mabe fo bomo na kaka bien mais so taka na TV putu so comme on avait place pe abati ba kenda ka bilanga za boko ça va jardin za boko ba pensa be monte ba koni ba za boko ce n'est pas toute l'Europe qui est électrifiée détrompez-vous ce n'est pas toute l'Asie qui est électrifiée on tina ba mboka na bango ko le kuta ba koni pe ba pensa na ba encore musu na ba vidéo ko tana no ba Inde ba Japon ba Chine tout ça bakoko bazuta pena bilanga na bakoni tout ça mais ce qu'on a à ozuko banga poto de tiloko moko extraordinaire c'est parce que balakisaka ka partie ya bien parce que yope oza na capacité wana parce que là notre vandi si molimo santo kati na biso fumu alobaki voka tutuli limpeve ya longo ntwala ko kavena diamu di foti sala eka niyo to lingi to sala katuturi di mbeva longo ntwala ko avena diamu di fotisa sala même to tangi ndenge nini musala obiso tuzali ko sala ni te de l'intervention ya Saint-Esprit mais to comme les place to comité le Saint-Esprit a contribué à 90% pour que makambo de tanga gisco to comprendre ngo pe to visualiser yango pe banda ko sala yo pe na domaine yo cha molimo sana ye pe na domaine ye c'est comme ça prophète Simongoma saki yango ndenge batata ona baye sikikisa yango lisusu tikesenga mina biso siko to exploiter na biso pe valongo o bakisa biso na ofelenyo merci beaucoup bande ko na ngai ya ekizi ya boma matoni mingi na kombo pe ya kabili na ngai nyonso kwa promesse ka etikali to mona tata onda tango azolo batango so baleki mo so mona yete tango na kozonga kaka bengi pasteur kinge un jour tel mais je sais pas na poka po elo on sala la mingi na poka po na lumière ozo occasion olanda matei po epakisa yo pe kondima yemo ko mfumu aloba pe oyo tamu susu ozo ataya ko ona yete o zo pe ta uzaka ndetsi ngapo oyo kate mona te mais ondimika
mais oza no ya chance wana ya koyoka ye nazala ba vidéo moi mingi ndenge pe nazala sac mosupe azana elamba te azoloba azo expliquer pourquoi là beaucoup yoka yango sans commentaire vraiment matondi mingi nous sommes ensemble ce qui nous peut kutambola malamu le 8 nazana invitation pe ya son éminence de carte il faut nazala payer to oyo kaka ya les 6 oyo si tout va bien ngai pe na ko quand ndenge yo pesa kia velo ya yo kutana kete nyange ya ngasi ekenda kido. Merci beaucoup de ce que vous